Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba lola apambola bino. Biso yo ba fama mission évangélique liboso na bino pona kopanza sango malamu ya nkolo Yesu Masia de Nazareth. Mama Regine Mbote mama. Mbote Boni. Kimiezali na ngolo ya Nzambe mama. Vraiment Nzambe za lokumu Nzambe oya pesi biso pe malabomo. Amen. Apesi pe bino bozolanda biso pe malabomo etika lokumu nkembo ezonge pa na nkolo. Mama Regine soto kopesa Nzambe wana merci. Nzambe abateli biso banda tongo tina tango oyo. Nzambe abateli bandeko na biso. Nzambe asangisi biso susu ensemble na bandeko nyonso oyo bazolanda biso na chaîne na biso ya FMA TV officiel. To pesi Nzambe merci pe to recommander moment on maboko na Nzambe to bonde na kombo na Yesu. Éternel des armées, Père de gloire, merci. mon âme te loue, mon âme te bénit, mon âme te dit encore merci pour la grâce, pour ta faveur, pour ton amour, pour ta fidélité, pour la bonté na yo Nzambe, de tout ce que tu as fait pour nous depuis le matin jusqu'à cet instant éternel. Tôt le matin, tu as renouvelé tes bontés dans nos vies. Tôt le matin, tu as mis à nous le vouloir et le faire. Tôt le matin, tu as inscrit nos noms parmi les vivants. Oh Seigneur Jésus, merci, merci, merci. Tu es sorti avec nous, tu es rentré avec nous. Merci pour ce moment éternel, Père, pour parler de ta part. Éternel, ma prière pendant cet instant est que nous diminuions, que tu crois, éternel, Père de gloire. Oh Seigneur Jésus, que tout âme qui va nous suivre, éternel, Père de gloire, je déclare qu'elle est bénie au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mets le mot juste, éternel, Père de gloire, dans nos bouches. Oh cher Saint-Esprit, donne notre intelligence, donne la langue, donne l'humain, donne la bouche. Oh Père, que tout soit pour ta gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, que nous venons d'ainsi prier. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Azana Bomo. Il est vivant. Il est ressuscité. Alléluia, l'homme de Galilée. Amen. Il est merveilleux. Alléluia, le roi des rois. Le maître des temps et des circonstances. Le créateur de l'univers visible, invisible. Merci, oh, Jésus. Mon substitut, il est présent. Alléluia. Gloire à toi, l'agneau de Dieu. Merci. Le vainqueur de la croix. Amen. Alléluia. Toye liboso na bino, bien-aimé dans le Seigneur. Oh, lolenge bo mesana kolanda biso na chaîne na biso ya FMA TV officiel. Tika Nzamba lola mona bino. Amen. Yo ozolanda biso obanda déjà ko partager lien oyo obanda déjà ko partager pa bandeko na yo eza lolenge oyo yo pozo sala évangélisation. Nzambe na lola akozanga te ko pambola yo. Toujours continuer, toujours thème na biso ya l'impudicité. Mon quoi? Alléluia. Nzambe atie kati na biso to lobela le cœur de l'homme. Alors na kati le cœur de l'homme eza makambu ebele. Et siko toza na thème na biso tozo lobela mikolo o eza sur l'impudicité. Maman Regine, le mususu ndeko alandi biso lelo. Video oyo ucho le kawana alandaki biso te. Okoko expliquer ndeko o azolanda biso oyo asabone lelo la chaîne na biso impudicité eza nini selon la Bible maman nangai. Merci maman Josephine nga muumbu oyo. Osena koki koboya. Oh non. Merci. Sans plus tarder, na mukuse impudicité selon la Bible elinge lobaboye est un péché lié au sexe. Oh, lisumu oyo est lié na sexe. Alléluia. Et impudicité, en d'autres termes aussi, est définie comme une pratique sexuelle non approuvée par Dieu ou soit
tout rapport intime entre deux personnes non mariées. Relation sexuelle nyonso, relation intime entre bato mibale o babalani te. Nde yango wana babengi impudicité. Bible azokobenga ngo impudicité. Na video yo wuti koleka na lobaki à long et à large selon le code de la famille, selon volonté ya législateur ya code de la famille. Libala eza nini. Lelo tozongeli na mokuse kapona oyo comme na français tolobaka la répétition est la mère de la science. Tozongeli définition na biso otolobaki fois passé. Le yango wana na répondre na mutuna na yo mama Josephine. Nzamba pambola yo mama Regine. Na pambola yo. Alléluia. Ndenge mama Regine oti koloba na video oyo oti koleka wana. Na lisunga molio mosantu tomekaki ko expliquer yango. E boye tolobaki tokozonga po tolobela ba forme ya impudicité. Yango lelo tolingi tolobela ba forme ya impudicité. Ba forme ya impudicité eza ebele. Mais pona ngai na yo to comprendre, pona ngai na yo to bika, to kenango malembe po toza presete. Toujours ça n'a pas course na motuté. Nde molio mosanto banda ko tia biso, nde to banda ko ya na lisunga moli mona ye toujours kwa ko partager na part ya Nzambe na thème oyo toza na ngo vraiment ya mutuya l'impudicité oyo e bamboli pe bomi mokili pe bamboli mokili. Alléluia. Et lelo thème na biso to lingi to lobela lelo eza la nudité. Et ça la nudité. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais avant de côté na thème na biso lelo, to lingi to partager la parole de Dieu. Kuna tozozwa ba Biblia na biso comme d'habitude ne na lobaka. Za na Bible na yo pembeni. Za na kaye na ona bit na yo. Soki loko na simbi yo okomi yango po yango ne Nzambe alingi yo o garder. Wana ndeza part na yo o Nzambe apesi yo. Tozo ko partager na livre na biso ya Romains 1 22 à 27. Boye lokwa mama na biso azoko ko lukana no Romains 1 22 à 27. Yo bisiko zali pe bongamaka. Yo oyo zali disciple ya Berin bongamaka yo pe ozwa makomi na Nzambe pona otanga o vérifier. Mama na pesi yo maloba. Merci, Maman Josephine nga mumbo yo nazotanga lisusu. Romains chapitre 1er, le verset 22 à 27, j'ai lu au nom du Seigneur. Amen. Ils s'inventent d'être sages, mais ils sont devenus fous. Et ils ont remplacé la gloire du Dieu incorruptible par des images qui représentent l'homme corruptible, des oiseaux, des quadrupèdes, et des reptiles. C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté par les désirs de leur cœur, de sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps. Ceux qui ont remplacé la vérité de Dieu par le mensonge et qui ont adoré et servi la créature au lieu du Créateur qui est béni éternellement. Amen. C'est pour cette raison que Dieu les a livrés à des passions déshonorantes. Leurs femmes ont remplacé les rapports sexuels naturels par des relations contre nature. De même, les hommes ont abandonné les rapports naturels avec les femmes et se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres. Ils ont commis l'homme avec l'homme des actes scandaleux et ont reçu en eux-mêmes le salaire qui méritait les égarements. Amen. Amen. Amen, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe apambola maloba na ye. Mama Regine. Mami. Makambo makasi boy. Makasi. Oh, makambo somo boy. Somo, mami. Isaka na Biblia.
aya na wuti kotanga. C'est vrai. Bibili eza miroir. Oyo ezotalisa biso lolenge tozali pe lolenge tokoki kotambola. C'est vrai, makomi na Nzambe eza maloba na ye. Eza ye moko. Bibi alataki nzoto. Il s'est fait la parole qui s'est fait chair. Yango o tozo kotanga lelo. Mama, bato baza ko se vanter. Kokanta ke baza mayele ntoka nde baza mayele. Oh, bafu. Bato ya maboma. Nde yango tozo lobela lelo. Nzamba pambola yo. La lecture kitoko. Vraiment. Tozo lobela la nudité. Siko na peuple de Dieu o alandi biso na ndengi oti kotanga. Na mukuso ko expliquer ba mundengeni. Ya solo mama na pesi yo lisusu merci mingi. Na yo zokolanda biso na ngonga oyo. Ko se déplacer te. Yes. Makambo yo biso tozoloba eza tabou te. Makambo yo biso tozoloba eza interdit te. Eza liloba ya Nzambe. Par preuve to wuti kotanga na kati ya Bible. Le livre par excellence. Yes. Livre oyo Josué ezokoloba médite-le nuit et jour. Yes. Nde entreprise na yo ekokende liboso. Nde okozwa ba succès. Mama papa. Ndenge tuwuti kotanga. Makambo tozokosololeza makambo ya mutuya. Et makambo yo pe tozokoloba na wuti koloba ke eza tabou te. Ifo tosolola. Amen. Posoki tosololi te bato bazokokufa na kati ya ignorance. Ndenge Osée azokoloba 4:6. Mon peuple périt, maman. Ebele toza na kati ya liwa. Ozokomona moto azokotambola me nzoka nde eza ebemba si akufa. Yes. Biloko yo tozokoloba. Mami, ngana yekolaki yango na université te. Mama. Ngana université nasalaki droit na mawa Nzambe na ngolo na ye. Me biloko yo ngana yekola ngo na église. Amen. C'est pour dire que l'église a un grand rôle. Vraiment. Église ezalakana au milieu du village. Église ezape parmi ba facteurs ya développement na mboka. Yes. Église ezana biloko mususu na ndako papa akoki koyoka soni. Mama akoki koyoka soni. Akoki kosolola na ngo te. O eza tabou. O coutume na biso to solola na ngo te. Mais l'église. Alléluia. Lokola nete biloko. Makama ba forme ma impudicité. Ngana yeba na nga ngo na yeko yeba na grâce a Nzambe atia ngai na makolo ya muumbu na ye na église la louange. Bisika nga na yeko yeba ba forme ya impudicité yo tozoko solola. Na verset yo biso to wuti kotanga mami verset ya mutuya. Puisque les gens peuvent se poser des questions, mais basimi baloye, et l'on kango bazo koku fait l'impudicité, les lots baye les sous na makamomo sous et ça nini. Joséphine a inventé te. Régine a inventé l'oko mokote. Biso tozo kozo agoka na livre oyo, Biblia oyo. Livre ya mutuya. Yes. Maman Joséphine a wuti koloba bi zala chrétien de beret. Zwa bi verset oyo vérifié, zwa Bible. Ce qui au monique eza yango tiana misala. Yes. Ndenge ba chrétien ya beret bazaki ko sala ko vérifier ba écriture. Mami makambo oyo eza ya mutuya. Amen. Oyoki ndenge ezo ko introduire ne verset de base ezo pesa biso ba forme ya impudicité. Elobi nini ke mutu amimona na ke aza sage. Aza sage donc azosala makambo selon sagesse na ye, selon mayele na ye, selon connaissance na ye. Par rapport na oyo Nzambe asalaki. Par rapport na oyo Nzambe alingaki. Pona video na biso ya liboso to oyo wichi koleka to lobike na mutuna yo tuna kingabi mama est-ce que Nzambe pe aza contre sexe? Ngana lobaki te Nzambe aza contre sexe te. Nzambe quand il dit dans Genèse mariez-vous et multipliez-vous. Ayebi ke l'unique voie oyo ya multiplication eza na nzela ya sexe. Du sexe eza eloko kitoko. Mais na moi ya lelo mutu na mayele na ye alinga corriger Nzambe. Alingi te masi a corriger Nzambe.
ndenge mutu azokosala sexe aye kobakisa na biloko yo nzambe alobaka te kutu alingi mutu donc alingi je peux dire que c'est comme si l'homme a tenu à compléter Dieu que nzambe omoni yo okelaki mutu osalaki bien otiaki na kati ya mutu désir wana mais il a fallu osala boye obakisa boye nde wana eza mbeba nde wana liloba oyo ezokoloba ke bokomi net bato ya mabomba na basi na bino bakoma kosala ba rapport sexuel na lolenge oyo nzambe asepelaki te contre nature na mobile pe okomi se satisfaire donc contre nature nde banyonso wana donc nzambe azokoloba ngo na liloba na ye puise bible ezokoyebisa biso na ebandeli ezalaki liloba ngo yango oyo liloba wana eza na badomene nyonso liloba wana ezokokonsidere makambo nyonso liloba wana ezokokonsidere misala nyonso na oyo pe etali sexe liloba pe ezokoloba ndenge elobi awa puisque lelo tozokomona des pratiques contre nature et bon poto loba makambo yo esengeli toyoka soni eloko te mama mami surtout ezala ta na Congo ango ta na mikili ya poto yo est-ce sexe eza lisusu tabu te eza sous tabu te na ba oyo biso tozokomona na ba dessin animé bazokoloba partout ezala na baima mami loba na kato maloba te loba tu as la parole publicité ya chocolat il y a parfum nyonso ava ba présenter bino voilà que ça na no nidité faut balakisa nanu bolumbu ya mutu nde baye ko présenter bino publicité soit ya chocolat ou bien bonbon ou bien biscuit eza tabu te mama eza tabu te esengeli toloba po liloba ya nzambe ekweyaka ya pamba te omoni nzambe atie kati na biso teme oyo impudicité ayebi ke monde ya lelo ewuti kobeba monde eza ya kobeba mokili eza ya kobeba mabota ebebi bana babebi likolo ya baconséquence ya impudicité oyo alors eza eloko esengeli toloba eza mosusu mpe osalaka moyebaka na yo te ke eza impudé eza lisumu nzambe apekisa ozokomona yango ke eza normal nete mpe lelo mpe na modernité yango okende na film boy otali okende na livre boy otangi na matei mosusu mpe oke boy omoni osali mais eza te ke nyonso eza ya kokopie eza te ke nyonso eza ya kozwa nyonso eza ya kozwa te pratique nyonso eza pratique ya kokopie te technique nyonso eza technique ya kokopie te nde yango wana donc eza na motuya monene mami maloba oyo tozokoloba baforme ya impudicité oyo puisque nzambe amoni ke mutu abandi kokorige ye mutu abandi koadopte bavoi mosusu mutu abandi koadopte bapratique mosusu mutu abandi kosala babiloko donc tout ça au lieu que rapport sexuel yango ezala sain ekomi lisusu impure ekomi au lieu que ezala sain nyonso ezala bien ekomi sikoyo bavoi mosusu baconséquence ekomi ebele du eza na ntina toloba na makambo oyo na motuna na yo Rome oyo towuti kotanga nde moto azokoloba ba pratique contre nature oyo nzambe asepeli nango te de place oyo tozokobimisa baforme ya impudicité nzambe apambola yo na kanisi bisika ozolanda biso ocomprendre nini oyo tolingi tolobela mpe nini oyo tozolobela si nalobaki ke teme tozolobela eza la nudité c'est-à-dire lelo forme oyo tokolobela lelo ya impudicité ya liboso tozokolobela la nudité sikoyo mama nudité eza nini selon définition ya solo mama nudité na mokuse elingi eloba état d'une personne nue c'est-à-dire mutakala c'est-à-dire mutakala na mokuse donc nudité mutakala eza mabe
eza mabe mama eza mabe ndeni parce que le moto abotamaka yaka na bilamba te ekomi su mabe ndeni mama na sens oyo biso tozoloba oyo eza mabe mais na sens oyo olobi ya mbotama kuna wana kuna eza contexte mosusu puisque nzambe akelaki mutu alobaki ke mutu akobotama mais akoki kobotama na bilamba te ye moko na souveraineté na ye alobaki abi mutu esengeli oya na mokili oyo société maboko pamba oyo ebandaki kana naissance mokolo yo obotami mutakala obotami na chaînette te na eloko matoi te na nini te pour dire que eza mpe na mokolo mpe okotika nyonso ndenge yo oyaki me vide ndenge mpe okozonga mpe me vide ata oantase batrésor na mokili oyo ata otongi babuilding na mokili oyo mais il aura un jour okozongaka maboko pamba ere ozokoinvestir na mokili oyo investisse mpe na lola fongola banke na yo ya lola mama papa tonga babuilding na yo mama papa na lola ekotonga ngo lolenge yo oza na mokili oyo okoprepare ndako na yo kuna te ndako wana ezokotongama ere yo ozokosalela nzambe na mokili oyo azokotongela yo ndako azokobongosela yo azokotiela yo bagarage ndenge lolenge ndako na yo obongosaka na mokili oyo ndenge mpe ozomipesa mpe po kuna ezala kitoko mais nudité oyo biso tozokoloba oyo na continuer mpe lisusu c'est le fait pour quelqu'un d'être nu non vêtu ozokoyoka c'est-à-dire mutakala olati eloko te voilà olati eloko te mais awa mutakala o surtout awa tozokolobela ya likambo oyo ya nudité oyo mutu aza bumbu nzoto sexe libanda baparti ya nzoto libanda mutakala donc mutakala eza mabe mama mutakala eza mabe komona mutakala ya muninga eza mabe Bible nzambe à travers liloba na ye soki atiaki eloko ya boye c'est pour dire que eza na ba conséquences eloko nyonso donc okoki koposer acte mais eloko ekomisaka acte wana lisusu mabe koleka eza ba conséquences oyo ndakisa ya mwana yo opesi ke mwana botamaka omwana mwana botami mutu moko aza na intention ya mabe te mwana botami bo eza condition esengelaki mutu abotama ndenge wana d'ailleurs aussitôt mwana soki abotami basage femme soki basimbisimbi ye basalaka nini bafinikaka bafiniki mutu do nudité na mokuse na lingala mokuse eza mutakala ekomona mutakala ya muninga epekisami nzaba lingi yango te komona mutakala ya mutu epekisami nde na sens ya nande oyo tozokosolola nde forme ya liboso eza nde nudité donc eza bien te omona mutakala ya papa na yo mutakala ya mama mutakala ya chef na yo mutakala ya serviteur na yo mutakala ya père spirituel na yo mami mutakala ya enseignant na yo ya moko du eza bien te biloko biso tozoloba eloko babengi mutakala pe mususu mpe mami okoki komituna bibo ebongo mutakala ya mwasi na mobale couple wana eza autorisé po kuna eza problème te eza ya yaka tofanda te impudicité mais tandis que oyo okendaki na coutume papa azwi dot officier état civil abalisi bino pasteur apambwami. Mais tu as l'accès, mamie. Vraiment. Tu as l'accès. Fais vert donc. Si tu as autorisation. Alléluia. Tu as l'autorisation. Mais biso tozokoloba oyo nakadi ya impudicité. Toute relation sexuelle en dehors, il y a mariage.
mariage oyo eza mariage respecté ba étape eza mariage oyo bozoko benga mariage selon ba nombre ba mbula bofanda te bozoko benga mariage po bobota bana ebele bokomi na bakoko nde yango wana te ata oboti bana boboti bana ebele okomi na bakoko na bakokololo nzamba yebi yo comme marié te nzamba yebi bana wana comme ba sauver te nzamba yebi bango te sauf na libala oyo ye moko agreye nde yango wana kuna aza na esenge kuna mwasi akoki komona mutakala mobali na ye mobali akoki komona mutakala ya mwasi na ye Nzambe azwa lokumu na kanti tolandi vraiment na bokebi ndenge mama Regina oti kotaisa biso nidité eza nini na explication pe akoti nango na mozindo tiko mama eske na Biblia eza na moto oyo atikaki bolumbu ne libanda pe Biblia etalisi biso yango clairement et tomoni pe ba conséquences nango na ba désavantage nango eske eza na moto oyo na makomi na Nzambe oyo yebi mama biso tozokoloba ke masolo biso tozokobeta eza histoire te eza toyekoli yango na baekole te mais ezaka na kati ya Biblia histoire ezali en tant que chrétien de Béret oko vérifier na Genèse chapitre 9 le verset 20 à 27 nazotanga na komba Yesu eza lisolo ya Noé alléluia na bandi na 20 Noé commença à cultiver le sol et planta de la vigne. Il but du vin et devint ivre, si bien qu'il se dénuda au milieu de sa tente. Cham, le père de Canaan, vit la nudité de son père et en parla à ses deux frères qui se trouvaient à l'extérieur. Alors Sem et Chafet prirent un manteau, le mirent sur leurs épaules, marchèrent en reculant et couvrirent la nudité de leur père. Comme ils détournaient la tête, ils ne verrent pas la nudité de leur père. Lorsqu'il eut fini de cuver son vin, Noé apprit ce qui lui avait fait son fils cadet et dit, maudit soit Canaan, qu'il soit le dernier des esclaves pour ses frères. Il dit encore, béni soit l'Éternel, le Dieu des Sem, et que Canaan soit son esclave. Que Dieu élargisse le territoire de Chafet, qu'il habite dans les tentes de Sem, et que Canaan soit son esclave. Alléluia. Maman. Nidité. Nidité. Ya Noé. Nde lukili shami makam. Makam. Oh. Ozokomo. Ye asali bilanga. A cultivé ba vigne na ye. Ameli. Ye moko ameli masanga. Ye moko vigne maboko na ye. Oh, asali bebe aloni ba nzete ya vigne. Oh yes. Abimisi ameli. Oh. Komela meli alekisi dose. Alléluia. Dose eleki mutu alangwe. En tout cas. A perdre contrôle. Contrôle na ye. Bilamba kuna alongoli. Li soupe ezala na porte. Et puis miso linga komona toujours bisika mabe mama. Preso balobe bi komona te kotala te. Nesika miso ezokende. Mwana amoni amoni aseki amonaki nudité amonaki mutakala d'où il a vu le sexe de son père. C'est ça. Amoni aseki oliepe atasuka wana te abimi libanda akeko yebisa bandeko na ye bango baye babitete toko biso toko seka te toko sala ndenge wana te bazoya sima oyoki bible ndenge lobi expliquer bazoya sima na manto bafiniki mutakala ya papa kwiti pe sila kate sale nini esili kwiti esili ba raconter na papa lisolo papa lobi yo omoni mutakala nanga
oza maudit. Okomi muumbu, okomi esclave. Ya bandeko na yo bakoni ataka yo. Kabulumbu. Une forme de l'impudicité, la nudité. Eza na ba conséquences mabe. Oh non. Nudité oyo zokomona oyo. Eza eloko moko esengeli to sala attention. Yes. Ozokomona bana na kati ya ndako mwana amona ki bon pour lui il a trouvé ça normal. Yes. Aseki kutu na koseka. Mais tala conséquence. Et nudité oyo nde yango wana nzamba zokoloba bi komona mutakala ya moninga te. Et puis ezape parmi les conséquences, tout comme on a plus tard, mais quand même on peut même glisser. Mutakala oyo porte d'entrée ya ba mari de nuit na ba femme de nuit. Oyo zokomona zokotambola sexe libanda. Azokotambola mutolo libanda. Azokotambola nyonso libanda. Eza na ba conséquences mabe. Mabe. Et puis mami pe na biloko oyo ndenge to wuchukoloba ke nudité eza eloko te obana ko lakisa mingi to mona ko komona maman donc alinga a changer mwana nete mwana mwasi ou mwana mobali okomona boy azolongola mwana bilamba na miso bato azo en plein air azo non yebake pratique wana pe eza mabe. Maman, il faut protéger mwana. Mwana soki asali besoin olingo loba méthode ezali ou bien okena coin obongisi mwana obongisi makambo nyonso ya mwana bien ezate ko bien na place publique na kati ya mutuka na kati ya bus na biloko moko ya modèle wana eza mabe. Il faut ko épargner. Or eza biloko ya miki tozoko sala. Eza biloko ya miki eza eloko mukie mais conséquences eza mukie te conséquences eza munene eza makasi de génération en génération o hypothéquer tout destiné na yo likolo ya geste moko salaki likolo ya acte moko o salaki yango wana mami peut-être okoki kotuna ke mais maman Régine mais na mondo ya lelo na évolution ya lelo sexe ngo yekoba réseaux sociaux yo c'est pour vous dire que image nyonso eza image ya kotala te. Vidéo nyonso eza vidéo ya kotala te. Soki ka omoni déjà o fongolo obandi kanga ko continuer te. Et puis ndenge omonaki wana mami esengeli otubela nzambe limbisa ngai miso emoni eloko yo emonaki te ndenge towutaki kosolola na ba video na biso eleki ke miso oyo séduction soki miso amoni nzoto kuna ebandi kosala motema kuna abandi kodicte du eza ba pratique mabe. Et pour to banda kolobelango kolobelango eza tabu te kolobelango toza kosungana po Joséphine na Régine soki toyebi tolobi te tolobi ke tolingi bino mais tozoko partager maloba ya boete na mokolo ya suka nzamba kotuna kabiso lebale Joséphine Régine boyebaki makambo oyo bino bazoki koloba ke femme à mission mission yango bozalaki kosala ya lolenge kani makambo ya boye oyo monde donc lelo eza na kati ya perdiction mbutu ekoti na maboti ozokomona que vraiment ça ne va pas à cause ya ba erreur ya boye ba négligence ya boye oyoki soni po oloba eloko ngo koyoka soni eza eloko ni oyo nyonso eza ka vérité eza na kati nde ya biblia to créer te to inventer te to bakisi te eza ka biblia nde totangi du oyo nyonso eza na biblia eza esengeli to sololango eza esengeli to yebango po esunga peuple de Dieu. Zamba pambola yo mama ozolanda biso papa ozolanda biso e biso na bapoto awa tozalaka bizi ndenge tolobaka toza lokola te na bamboka touti toza na bato bakoko ede biso et alors nazoyebisa mama moko oyo asalaka keno alingi asokola afungoli porte na ye ya douche
azo sokola te mwana pembeni eza lisungi te oza komodi mwana na yo sans le savoir mwana aza mwana moke aza innocente mais dès qu'azomona yo diable aza tellement risé parce que nidité ya parent mwana kokomona yango te et mwana kozala maudit alors toyeba vraiment na kozala prudente ntango tozolala na chambre toyeba lolenge ni tolalaka na bana biso et tozalaka na omona la mosusu molunge eleki olali bongo et mwana bebe ozokanisa mwana bebe azotala te me mwana bebe azomona eza lipamboli te ezalaka mpe a des fois tolali boye na baparent na mwana e parent na mwana bazokosangisa nzoto bozokanisa mwana alali nzoka mwana alali te yango ekoma na age moko mama baparent bozolanda biso fo kobimisa mwana na chambre oyo bino bozali kolalela mpona koprotege mwana koépargne mwana na bamalédiction oyo tala sikoyo Noe ye moko ameli masanga na ye ye moko ameli masanga mwana bimi amonika bolumbu ya papa puis na kati ya ndako mwana ana azalaki innocent etomoni lolenge mwana ana azalaki modi tika nzambe alola bisika bozolanda biso asunga biso message oyo eyeli bino mpe eyeli biso forme ya impudicité oyo toti kolobela lelo la nudité yo oyo kibiso soki oza na bana na ndako olataka mabe yeba kolata malamu mpona koépargne bana na malédiction oyo moko oyebi te grandeur nango oyebi te mama papa ozolanda ngai ntango oza na douche fo ozala toujours prudente ya kokanga douche malamu ya koépargne bana biso na makambo mosusu ebele oyo diable azoluka mpo akota porte nini akota mpo azwa bana na biso alors tozala vraiment bafemme sage et tozala mpe bapapa oyo toza mayele ya koyeba koprotege bana koyeba na kobatela bana na biso tozokontinue nango malembe mbala nsima soki nzambe abateli biso apesi biso lisusu mpema na bomoi toya kolobela lisusu baforme mosusu mpo baforme eza ebele nayebi ke na lisungi ya molio mosantu tokozala beni ebino mpe bokozala beni tika nzambe apambola bino bye. Engalisa.